Même enrôlement oyo bayeli biso yango na mwa ndenge moko ya nyamunyamu, tout simplement puisque base préparaki te par rapport ya pression na biso. Bayi opposant bapesi bango mwa mission, bake kosomba machine. Machine oyo bake, machine ekufaka chaque jour. Bamachine oyo bake kosomba, babwaki mbongo, nayebi te, baluki be mwa baterrain na bango, mwa bambongo etikala, batia na mabenga, baye na bamachine moko. Depuis tobanda makambo ya baélection na mboka na biso, mbala ya liboso tomona bacarte ya modèle oyo. Bazopesa bato carte non plastifié e bacarte moko, bafoto ezobima nyamu nyamu. Noir blanc. Noir blanc. Ndeko, je pense que par rapport déjà ya makambo ya enrôlement oyo, okomona ke bapesaki un mois na ville ya Kinshasa. Un mois yango oyoke déjà na kosila, eloko moko ya malonga te. Bayimboko baokende kozwa bacarte, bakokoma, machine eza be moko, omona ngo so eza mwa mibale, mosusu ekufi, babimi nango na saki no, toki obongisa oyo moko etikali. Donc je vous dis, bato batondi, ekomi na bacorruption. Bato bazopesa. Babimi na machine na saki. Papa, je vis ça moi-même. Bake bongisa. Natuni moto nabi, moto abimaki ono akela machine kobongisa. Donc ce sont des gens, donc ils sont, donc bose préparaki te, boboyangela ekolo. Bon, ndenge bozoyangela ekolo, bakongole bazoyoka mawa. Boti kosekisa. Oshika manana saki. Ndeko mopanzi sango, toza en direct, mais makambo bato bazosala, donc soki bazangi peut-être kindoki ekokamwisa. Est obsolète. Mais c'est quel secteur qu'il faut que la loi elle est obsolète? Parce que même si on veut réviser cette loi-là, la mission principale de l'agence nationale de renseignement restera intacte. Il évoque l'obsolète là où et où tu vois. Peut-être il devait évoquer le principe, il y a rigueur dans les services. Très bien. Que non, nos services, comme j'ai dit au début, lorsque vous entendez des choses de gauche à droite, vous devez vous y impliquer pour que makambo esa nini eya te. Mais lorsque la chose est le kati ya Kasindi, nous avons dit à nos Nations Unies que ici la RDC fait face au groupe terroriste. Voilà aujourd'hui les fruits. Les gens meurent. Nos amis de l'opposition devaient se joindre à nous pour faire un bloc pour que vraiment ça la. Ici, la cause n'est pas de l'opposition, de la majorité, mais c'est une cause nationale. Doit Congolais de le Kwangana yo. Le chef de bien plusieurs fois dans le concert aux Nations Unies. Mais aujourd'hui, ba bombe artisanale. Sa mutualisation des forces. Uta bino mo bosali réforme, bokei bomemi biso na communauté Afrique ya Est mpona tosala mutualisation. Est ce que okoki kotala bacongolais, oyebisa bango na bosembo? Nalobi ezali na ase mosusu, bazalaka flatteur te. Uta bino bokotisi biso na eloko oyo, eloko nini lisanga bangango oyo eapportele ekolo na mayema kosalama na monyele mwa ekolo? Lobilobi awa atata esalami, eloko nini eapporte? Tala bacongolais, yebisa bango polele, ndeko. Ni likambo wana na ndenge elongo bani sikawa. Très bien. Vous allez voir que Félix Tshisekedi, ntango akosi mbula 3 ya pouvoir, moyini atelemi, abi kufa lelo lobi mosika, Nzambe azobatela, parce que mayele na ye alaki liboso, abi topesa mboka na maboko ya Nzambe. Et c'est plus intéressant. Donc toujours dans l'hypothèse, ne jamais trahir le Congo. Mzee abotami na Congo, na Jadoville. Ntango wana nde yango tobengi mokwa lelo Likasi, parce que faut tobeta nde lisolo, bana bayeba. Tobeta lisolo te ke o boye botongi nzela, o boye weseni botongi nango te. Topesa bana nde mayele, bwania. Le 27 novembre 1939 nous abotami. D'abord, héritage oyo Mzee atikeli biso ya monene yali sa pensée politique. Très bien. Oyo atikelaki biso, ne jamais trahir le Congo, c'est une forte pensée oyo biso nyonso, de génération en génération, il faut tokitisa yango, tos'approprie na pensée politique oyo wana. Lelo mwana mboka Tshilombo, pensée politique na eza nini? Rien, zéro. Même moto ya 18 ans uta koleka, eloko te. Alors bozalaki kuna te. C'est pour dire que Mzee aza phénomène. Mpo tozwa lisu moto ya trempe wana, il nous faut des années. Très bien. Mpo akoka kozonga Mzee na lutte na ye asali, c'est vrai, les erreurs ezangaka te na vie ya moto to na parcours ya moto. Mais ntango oye koremarquer ke asalaki erreur na nzela ya kosigner baaccord ya Lemera, Mzee awa, après une année ya gestion na Barwandais, Mzee a compris que nakoki koteka ekolo na ngai te, et Mzee se retourna contre les Rwandais et les Ougandais. Ekuta ye liwa lelo. Mais que la pensée de Mzee, vous dites qu'elle n'est jamais trahi le Congo. Ici, le chef de l'État ne veut pas aujourd'hui céder le Congo, une partie du territoire de notre pays. C'est même l'esprit de ne jamais trahir le Congo. Oh. Si mais les gens l'oublient, vous oubliez. Si la guerre à l'Est persiste, parce que si Mzee, parce que je vais venir le point aussi négatif à Mzee, il a évoqué l'accord de Lemera et Likolo, l'accord qui a été signé le 23 octobre 1996. Cet accord-là, il a fruit, ya makambo ebele. En départ de 300 km, cet accord-là a violé même le principe, il y a droit civil et bien, il y a code foncier. Les sols, les sources appartiennent à l'État, mais vous dites que les sols, les sources appartiennent à AFDL. Donc c'est pour dire que nous, nous disons que ba point oyo Mzee ya malamu oyo Mzee atikela biso, n'est jamais trahi le Congo. Si le chef d'État Félix aujourd'hui est victime des attaques dans la partie est, na mboka na biso, parce qu'il ne veut pas céder une partie de notre territoire. Article 4 elobi communauté EAC ezokóma bongo personne morale et ekoki à l'intérieur ya chaque état membre kodétenir, je crois oyebi yango, kogérer, kocéder. Donc ekoki kocéder bamabele, ekoki kogérer. Landaka na bokebi. Une personne morale qui n'a pas de sol et sous-sol. Maître Gauthier, tikela ye. Alobi à l'intérieur de chaque état membre, na ekomi na pouvoir ya personne morale, ekoki kozwa mabele, ekoki kocéder mabele. Tanga article 4 ya traité ya EAC. Merci. Tu vas comprendre. La compétence. Et la compétence juridique ya EAC, vous allez comprendre. EAC a le siège. Que opesi ye pouvoir. Maître. Non, est-ce que je peux citer 30 secondes. Par rapport, écoutez, par rapport 30 secondes. Par rapport, non. T'es 30 secondes. Par rapport ya motuna oyo otuni ngai, makambo ezalaki ebele na rencontre bango, mais Kulutu pas aussi par rapport à Franck Diongo, vous devez avoir beaucoup de respect par rapport aux gars, à l'égard des gars qui ont vécu. Merci. Franck Diongo n'est pas quelqu'un au royaume traité avec beaucoup de légèreté. Si Franck Diongo a été libéré, c'est tout simplement puisque Félix Tshisekedi devait respecter l'accord à Saint-Sylvestre. Nakamati makambo ya et ne pas venir à traiter avec beaucoup de légèreté, c'est un digne fils du pays. Amon Bo Zere Mboka Mabe, il a claqué la porte. Merci. Bato balongwaka nde na opposition, bayaka na pouvoir, mais il a accepté ya kolongwa na pouvoir koya na opposition. Il faut avoir beaucoup de respect. Oyo eloko oyo kotikala kosala te, même na kotie sopamo oyo alandi Ngobila mpo na mbongo. Nazociter par rapport ya makambo élection. Merci. Ils ont les mêmes Les accords, c'est fond et c'est deux fonds. Premier élément. Deuxième élément. Na droit international elobi boye: soki bokoti na kati ya association likambo moko, bohypothéquer une partie ya souveraineté na bino. Nde nayebi yango te, baassociation nyonso oyo tokoti wana, o SADC, o Azotanga article 4. Oui. Azoprofiter. Article 4 ezoko se référer na droit international et le Congo est habilité, capable de quitter tant soki amoni ke likambo akende kolongwa kona esimbi te, akolongwa. Premier élément. Deuxième élément, traiter Franck Diongo avec léger. Franck Diongo, c'est qui dans ce pays, s'il vous plaît? Qu'est-ce qu'il a apporté? Qu'est-ce qu'il a déjà apporté? Même hôpital, même dispensaire nana atongi te, s'il vous plaît. Ah, non, il faut faire l'estime. Peut-être que moi, j'ai déjà construit ça chez moi. Allez. Ah mais non, si je te dis vrai. Non, il y a des choses à un moment donné. Bah, moi, vie je peux privée, pas vie parler privée. Moi, non, vie privée. Nous sommes politiques. Ok, d'accord. Dans la politique, tout est permis. Tout est permis. Yo ozolandaka mbongo. Koko nanga Sikoki Mbango abunda yango. Yo ozolandaka mbongo. Attends, attends. Quel bituma ya abunda? Na Lui, ozolandaka mbongo. parce qu'il ne s'est pas retrouvé à kozwa ministère. Lumumba abundela a mboko na aza moke. Yo soko mwa mokolo, ndeko, yo kobundela mboka tozoseke. Non. Ozoseke. Ndeko Tinda, yoka. Non, il y a des choses à un moment donné. Je ne le traite pas par avec les. Soki ya pembe botina moto, ozala flatteur. Yo mpe mande. Il réfléchit. Je réfléchis. Il va réfléchir à votre. Esengeli na réfléchir mpo nalakisa. Eza na baazo bazala flatteur, eza na baazo bazala flatteur. Ozocontinue kozala flatteur. Non, Ozo flatter Fatshi. C'est dire la vérité. Ozo flatter Fatshi. Alors réfléchir, alors réfléchir. On peut laisser crucifier Fatshi parce qu'il a fait des choses. Yo lingo crucifier Félix avec légèreté. Légèreté. Merci. Et moi aussi, je vais le traiter comme tel. Merci. Donc yo soko obeti bolite place. Obeta bolite. Justice et d'être poursuivi On a cédé quoi? Devant les tribunaux en son propre Alors on a en son cédé nom où? propre. On a cédé. Je vais même interpréter la disposition que je lise. Non. On Écoutez, fait On dit que chaque État membre de l'EAC a le pouvoir. De détenir. Vous comprenez? Il peut détenir. Il peut détenir. Il Tout peut, comme il peut il peut aussi refuser. Très bien. Détenir, Détenir pas de manière. Non, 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 attendez, détenir de manière. Perpétuel. Ah, C'est ce que tu c'est veux. le français. Et aussi, a le pouvoir de Les refuser de six qui est là détenir. décédé. C'est le pouvoir, non? Mais les six qui est là décédé, il ne faut pas ça. Oh. Pourquoi vous ne voulez pas Mais interpréter? pourquoi Interprète la loi de sa Est-ce que globalité. le Rwanda, est-ce que le Rwanda a une terre à céder? Le Rwanda a une terre à céder. Le Soudan a une terre à céder. Est-ce que le Congo a une terre à céder? Le pouvoir intérêt à céder. Mais parce qu'eux, ils ont un problème de terre. Oh. Pourquoi ils viennent? Ne réfléchis pas, ça allait Non, place. non, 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 non. Bino, C'est un pouvoir qui émane à chaque État membre. On s'est Où il peut réfléchir. ozali erreur de parcours. Non, vous avez une erreur de parcours, vous. Ozali erreur Vous avez une erreur de parcours parce que on dit chaque État membre a le pouvoir. Associé A le la mauvaise pouvoir. foi. De détenir. De détenir. Vous comprenez? A le pouvoir aussi de céder. C'est-à-dire, Comment vous- une communauté est-ce que la communauté peut avoir des Comment céder? na terre ni? Mais Comment non, céder? mais Comment céder? Le droit international dit quoi? Mais pourquoi Mais céder non, la même terre? pas, parce que vous adhérez On arrive dans même une pas là-bas. association. On n'a pas encore cédé. Mais on on peut n'a pas refuser cédé. aussi, on peut aussi ne pas pouvoir. Mais si vous C'est vrai, c'est Vous êtes membre. Vous allez refuser. Mais lisez Vous êtes membre, les vous mal avez parce qu'ils n'ont pas lu. Lisez à la fin. Librement, on Lisez peut à la sortir fin. librement. À la fin, attends, Dernier article. Dernier article. Article transitoire. Attends, article transitoire. Tolandi attentat esalami na mboka na biso, plus de 20 morts oyo bakufi kuna, plusieurs blessés. Est ce que lelo tokoki koloba attentat esalami kuna elakisi ete échec ya mutualisation des forces ougandaises na FARDC, il faut koprocéder na eloko mosusu? Lelo na Congo baattentat kongo esalama, que faire mpona koarrêter hémorragie oyo na oyo esalami na Beni, na Kasindi? Merci, ndeko Bron. Omoni na d'entrée de jeu ndenge olobi, il faut koannuler mutualisation des forces ya EAC, mais moi ce que Est-ce que j'ai c'est échec na biso, c'est échec? Non, yango nalobi boye, ngai ce que j'ai compris, c'est que c'est eza bombe et c'est explosé na kati ya église CEPAC. Ouais. Ce que je note, que eza explosion d'une bombe. Maintenant, est-ce eza mutu ndenge nde atia na kati église wana mpona exploser, ou bien eza bombe oyo peut-être que badéposaki pour que d'une manière indirecte pour que ça incendie esali oyo? Yango moni gouvernement congolais, par le communiqué officiel ya ministre de la Communication Patrick Muyaya, ils ont dit officiellement qu'il faut enquêter par rapport à ça. Si batrouver baresponsabilité, responsable ya explosion bombe wana, il faut les arrêter, les déférer devant les juges naturels afin que bazala fortement sanctionnés. Donc pour l'instant, moi je pense que cette thématique, nous devons laisser les enquêtes d'abord sérieuses ezala dégager afin que tout là qui seront responsables pour que bazala condamné, parce que on ne peut pas comprendre dans une église bombe ekende koexploser kaka boye. Donc d'une part, il y a quelqu'un qui a eu à déposer na kati wana, peut-être asa akimi et osala badégâts esali bo. Donc ça fait très mal et peut-être fois plus de 10 personnes. Donc esali pasi makasi. Yango d'entrée déjà na biso bacondoléance na biso na bandeko ya Kasindi. Mais ici, pour nous, le gouvernement congolais doit marteler pour une enquête très sérieuse en fait de frapper pour tout le monde oyo aza impliqué na kati ya explosion bombe wana. Donc tozela baenquête eproduit befe nango pour que bato baza responsable ya explosion ya bombe wana na Kasindi bazala déféré devant le juge naturel afin que bazala sanctionné. Moi moke, bino nyonso borépondre na question wana. Est ce que biloko tomona na baréseaux sociaux quelque part ezalaka solo? Parce que semaine passée na Kinshasa bayebobima te, attentat kosalama na ville ya Kinshasa. Babiloko wana mpe ya moment toconsidéraka yango ekoka kosalama mpe na Kinshasa. Donc non, ici le problème, c'est que ndeko na ngai, omoni, ata oza na opposition, toza na majorité, okosouhaiter liwa ya moto moko te. Très bien. Pour que oluka échec ya président de la République, okocréaka babombe lolenge wana, pour kocréer échec ya président de la République, oluka ocréer attentat. Donc eza biloko, moi j'ai toujours appelé les services, tu vois. Moni biloko ekobima bekomi na baréseaux sociaux, eloko anégligeaka te. Très bien. Il faut les services habilités basimprégnaka na situation afin que makambo eyaka te. Très bien. Talaka mutu neti mutu akolongwa, aye atongi ndako pembeni na aéroport pour que baproduire attentat contre le chef de l'État. Mais les services, tous les services bozalaki pour que boenquêter afin que makambo ekoma te. Et Dieu est bon, parce que soki baproblème biloko wana ekendaka toujours, bazala dévoilé. Donc moi je pense que les services na biso bazala toujours très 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 sérieux et ezala dedans makasi pour que biloko ya lolenge oyo ata bayoki beko moke moke, batiaka baenquête très sérieuse pour que makambo boyo eya susu te. Merci, Maître Patrick Tinda. Plus de 20 morts, plusieurs blessés. Na Kasindi, kuna na Beni, na kati église, bango kezwa baptême, bombe artisanale ebeti, ebomi bato ebele. Est-ce que l'autre koloba ezali échec ya mutualisation ou ezali échec ya ba service na biso bazalaki informé te? Merci, ndeko mopanzi sango. Yambo ete nabanda, na présenter d'abord bacondoléance na bafamille. Ya bandeko baso bawei, mwana mboka maître Tinda elongo moko na parti ya peuple, parti MLP, toprésente bongo bacondoléance. Mwana mboka, motuna na yo ezali na ntina, ezali na litomba solo, mais nakoloba boye. Olobi na ngai, est ce que ezali échec ya mutualisation ya force? D'abord nakokamata nano mutualisation ya force. Est ce qu'aujourd'hui tozali na mutualisation de force? Komona ke tozali na mutualisation de force te. Ezali bato oyo na lingombo oyo Félix Tshisekedi akende kokotisa bongo koyingisa ekolo e abengi bato oyo baarme oyo. Ndeko mopanzi sango, bazali même pas na classement. Armée na bango ezali même pas na classement penepene na biso. Akamati bango, apesi bango ndingisa ete bakoto bongo na ekolo. Okomona ete yambo ete bango baya na ekolo, bazalaki bongo na makambo oyo basinyaki. Bayaki mpona koneutraliser bongo M23, koéradiquer, c'est ça le terme, koéradiquer bongo mwa bamouvement mike mike oyo ekocréer bongo trouble na monyele mwa ekolo, mais beaucoup plus les M23. Il y avait des missions précises. Lelo, mwana mboka, okomi tuna motuna uta baarme wana eyingeli epa na biso, mouvement nini bango basi bamaîtrise? Okomona te ata mwa mouvement moko te basali eloko moko te. Eloko bango baye, toyoka Bakenya ntango bango baye, balobi baye kokengela bongo ya aéroport ya Goma. Aéroport ya Goma esalaki nini? Donc armée na biso ezalaki incapable ya kokengela bongo aéroport ya Goma. Baye bakowayawaya na aéroport ya Goma, bango baye kokengela bongo aéroport. Mais esiko M23 azali, bino bolobaki bokoleka par Bunagana mpo bon neutraliser le M23. Est ce que basali yango solo? Okomona ete complaisance. Mwana mboka Félix Tshisekedi oyo ayebi ke abengaki baforce régionale wana mpo baya koneutraliser, mpo politique na bango ya défense ezali, bamilitaire na biso baéchoué te, politique ya défense ya gouvernement, ça échoué. Ya moni ete akende koluka politique ya défense epa bato misusu. Bato yango baye, ndeko mopanzi sango, baconstitue bongo zone tampon. Bakamati Félix Tshisekedi, babengi na Lwanda, bakende kosolola na Paul Kagame, responsable ya M23. Mbala ya liboso Paul Kagame akei, oyo ya mwa nsima wa Paul Kagame akei te, asabote bato, asabote bango, atindi one ministre affaires étrangères. Bafandi, basololi, bakamati bongo barésolution, bamikano. Balobi nini? M23 faut azonga na baposition na ye initiale. Position ya M23 initiale ezali nini? C'est le Rwanda, ce n'est pas en RDC. Po bozosolola na M23 te, bozosolola na Paul Kagame. Bolobi ye nde azali responsable ya M23. Ntango basololi, balobi M23 kozonga na baposition na ye initiale. Normalement faut azonga epa tata na ye na Rwanda, mais tokamwe, position initiale yango obeya epa na biso. Balobi nini? E mwana mboka afandi oyo akendeki mpo défendre ekolo. Balobi force régionale ekokipe bisika nyonso, bisika biso M23 akamataki, baterritoire nyonso wana. Ndeko mopanzi sango, tozeli, balobi ekosalama na 48 heures makambo maso wana. Totala boye, tomoni M23 bakosepela elongo moko na force régionale. Bango bakokamata nde mwa bavillage misusu bisiko bango bazalaki. Force régionale na MONUSCO baye wana. Siko domituni motuna: est ce que force régionale wana bayaki awa mpo basala makambo bazosala wana? E Félix Tshisekedi oyo abengaki bango avec une mission précise na Rwanda, na Rwanda afandi na ye kimia, andimi e baconstitue zone tampon au lieu place ya kobunda ndenge ye abengelaki bango awa na ekolo na biso. Baosala mosala wana te. Donc ndeko mopanzi sango, mosala wana esalami te. Félix Tshisekedi n'a pas demandé les sanctions na ba M23 oyo babomi bandeko na biso. Aujourd'hui, plus de 5000 déplacés internes. Merci. 500 000 déplacés externes. Merci. Nakochite. Chité wana pozo 2 Il n'a minutes. pas il n'a pas demandé la sanction. Ndeko mopanzi sango, ndoko mona ete atata oyo esalami. Déjà baannoncaki yango. Baservice ya sécurité, légèreté, basala eloko moko te. Agence nationale ya renseignement, eloko moko te. Et nos frères ont subi, basubir eloko oyo baalertaki na avance. Normalement, il fallait bazwa makambo sérieux. Général ya solo na cité wana, général ya solo azali général oyo anticipaka bongo guerre. Ezali général oyo alongaka bitumba te. Aujourd'hui, ce que nous sommes en train de voir, c'est de la légèreté pure et simple. Nganga Mayele, la légèreté déjà ezalaki prévu. Na kati ya réseaux sociaux, bamoni Bakongo bobima te, attentat kosalama, ekesalama kuna na Beni, plus de 20 morts, plusieurs blessés. Est-ce que service ya renseignement banégligeaki message wana? Merci beaucoup, ndeko Bron. Je crois que faut tozalaka na mwa niveau ya réflexion ya koyeba koposer problème. Et quand on doit poser le problème na légèreté mpe oyo olobi wana, c'est encore un autre problème que vous créez au sein de l'opinion. Ça, c'est un problème. Si vous dites que les services de renseignement ont négligé, Selon maître Patrick Tinda. Selon maître Patrick plutôt. Tinda. Tinda. Or, mais kokamwisa ngai, est-ce que maître Patrick akoko? Puisque nous a parlé de fake news, ndeko balobi ezali fake news. Tolandi bino bato ya pouvoir, bolobi ezali fake news. C'est ça le terme, ezali fake news. Mais fake news yango tomoni esalami be ndenge balobaki, be ndenge esalami. Toloba nini? 2 minutes, vas-y, Nganga Mayele. La CIA va apprendre que les 11 les États-Unis sera attaqués. La CIA, Mossad a informé. Mossad oyebi ezali service ya nani? Service ya Baisraélien. C'est le service le plus intelligent ya monde, eleki même CIA. A avertir Amérique, mais l'avion atterrit. Attention avec quand nous devons réfléchir en matière sécuritaire et na baleya mpe lelo balobaki Kinshasa, mais par contre, c'est pas Kinshasa, ça sauté Kinshasa. Donc Kinshasa a déjoué le coup et voilà, c'est à Beni. La situation de Beni, qui ne le sait pas aujourd'hui? Quand le président de la République a dit que ce sont des terroristes qui sont dans la ADF Nalu, ADF Nalu, qui l'a cru? C'est aujourd'hui qu'on va dire qu'il y a la légèreté des services de renseignement. Moi, je dis non. Moi, je tiens à féliciter les services de renseignement parce que ça allait être Kinshasa. Et ceux qui sont Kinshasa, c'est la carnage. S'il vous plaît. C'est vrai, un Congolais de plus qui meurt comme ça choque la mémoire de chacun des Congolais. Mais, un élément capital, vous dites, vous parlez seulement, il y a des bombes artisanales. Oh, mais lorsqu'il y a des bombes artisanales économiques, à Kinshasa, là où les enfants étudient, en pleine école Lisanga, batongi ndako likolo ya WC, j'utilise le terme de lingala, et le ministre qui fait, il suspend les travaux. Bon, tomoni yango te. Tomoni kaka guerre bombe artisanale, mais tomoni te bombe artisanale économique. Faut faire très attention et il y a des choses quand même tomeka komaniola mwa moke. Ah, ndeko Félix Tshisekedi ake asololi na EAC et force ayez. Au départ, ça ne fait pas un problème, il y a zone tampon. Ça n'a jamais dit, ça s'est jamais dit comme ça, maître. À moins que je lise en diagonale. Mais quand tu lis le document de Nairobi, on n'a jamais parlé de zone tampon. Mais par contre, les aléas de négociations, c'est là où aujourd'hui nous devrons comprendre que le complot n'est pas seulement au niveau, il y a Afrique, le niveau, international. Niveau international. Très bien. Et maintenant, nous devons déjouer cela. Ndeko Gauthier alobi yango, alobi nous ne pouvons que miser et compter sur notre armée. C'est pour cela que la loi de programmation est venue. C'est pour cela que l'acquisition ya matériel militaire ekomi koya. Et vous voulez que du jour au lendemain, ce que nous avons perdu pendant 20 ans, il faut le récupérer en un mois? Non. Très bien. Non, non, non. Nakanisi politique ya buka lelo lamba lelo yango te. Antoine Félix Tshisekedi aza nango, lui, il est en train de maîtriser les paramètres, à maîtriser les paramètres, et il pose les jalons. Et enfin, les Congolais quand même qui mouraient chaque année plus de 3000, aujourd'hui meurent moins de 300 personnes. Très bien. Nous n'encourageons pas, évidemment. Politique ya buka lelo lamba lelo, Félix Tshisekedi aza nango te. Attentat esalami lobi, plus de 20 morts et puis plusieurs blessés. Réaction na bino, Nouvel Élan: est ce que ezali légèreté, ezali erreur? Qu'est ce qu'il fallait faire? Attentat déjà comme na Beni, Kinshasa, Kisangani, Matadi, Boma, tosala nini? Maître Claude Ngoma. Merci beaucoup, ndeko na ngai Brono. Naza de cœur na bafamille nyonso oyo babungisi baproche na bango na attentat oyo wana. Mais nayoki susu mpasi na plateau oyo lelo. Oh. Ntango nayoki ndeko na ngai Wilson Monzemba alobi par le passé bacongolais baza kokufa ebele. Lelo ba moke. Lelo bakomi moke. Moi, je pense discours wana faut toboya yango, parce que bacongolais tokufi mingi. Tobunda pour que bacongolais tovivre na quiétude nyonso, na sécurité. Même moko akufi azali le nôtre. Tokoki kolinga te moko na biso akoka kotika mabele ya bakoko na ye injustement. Très bien. Alors, na oyo etali motuna na yo, est-ce que force ya EAC échoué? Mutualisation. D'abord, nakokenda no na force ya EAC te. Tozonga na kati système de défense na biso ezali nini. Na kati ya système de défense na biso, toza na mama na département eza wana ya renseignement. Le gouvernement met combien na kati ya renseignement militaire? Alloué bango combien? Quels sont les moyens que le gouvernement met à leur disposition? C'est là où il y a le problème. Tozwa monde naturel. Sur le monde animal, nyonso ezoleka eza normal. Na création ezalaka bongo. Même na kati ya forêt, lion akolinga alia chacal, chacal akorepousse ye, et ainsi de suite. Na biso mpe bato toali ndenge moko oyo. Même yo moko na ndako, pourquoi totiaka antivol? Fenêtre ya limo otia antivol, yo moko kozwa bamesure na yo ya sécurité. Moyibi akota te. Moyibi akota te. Okoki opekisa moyibi te. C'est naturel, mais il faut kodécourager ye. Mpo na décourager, ngai nazwi déjà bamesure na ngai, natia antivol, porte métallique, moto akokota te. Na ndenge moko na biso na Congo, na ekolo na biso, pasi oyo nyonso tokomona, c'est parce que les services de renseignement eza te na Congo. Service ya renseignement nini? Je vous dis, le service de renseignement awa na Congo eza koexiste te, parce que bango soki bazali koexiste, balingaki bazala na bamécanisme nyonso ya koprévenir oyo nyonso ekoki kozala attentat, crise et autres. Yango omonaka bazalaka wana mpona kodéjouer biloko wana nyonso ozomona. Mais moi, je déplore ANR oyo tozali nango lelo. Tomonaka bango na rond point Ngaba, na Victoire. Mama nga naleka, papa nga naleka na mwa papier, bakangi ye. Oyo nini? Bureau de yebisanga, moto akobeta coup d'état na papier na Victoire, ake kosalela yango photocopie? Non, eza babiloko oyo eza ekolo na biso. Très bien. Nga nakanisi attentat oyo, soki tokomona yango lelo, esengeli le pouvoir décideur bacomprendre que les terroristes ont changé de tactique. Balongwa na ndenge ezalaki sikoyo ya koya kobeta bino masasi, bokobunda na machette. Maintenant bakomotia oyo ebandi sikoyo baattentat, baplace bombe artisanale, bango moko babeti yango à distance et puis toperdre bato. Alors, est-ce que notre service de sécurité aza na makoki ya kolandela bato wana? Nandimi te, mpo mosolo gouvernement apesaka te. Soki ezali na département oyo esengeli kozwa mbongo ebele, bamoyen technologique ya makasi, mais ezali renseignement. Kuna bakoyebisa biso esu te ke tozalaki na embargo, ke bapekisaki biso tosomba baordinateur, bapekisaki biso tosomba babiloko boye. Ezalaka te. Très bien. Eza responsabilité ya gouvernement. Le gouvernement, moi je l'ai dit, lisumu ya Félix Tshisekedi eza moko. Pourquoi? Parce que lisumu na eza nini? Eyali ke aye na nzela bareforme te. L'ANR ici, esengeli na biso toreforme yango. Ekomi obsolète, moyen répondre na baproblème oyo toza nango lelo eza te. Les services de renseignement militaire, esengeli yango koétoffe yango encore davantage. Boni boni baexpert batindaka bango bakenda? D'ailleurs, un Congo aza na bourse te. C'est ça aussi notre difficulté. Le gouvernement n'a pas une bourse. Bourse eyali te. Grand Congo. Grand Congo, bourse eyali te. Moyen bozwa baoyo ya bino, botinda bango na baekole de renseignement ya minene esika bangwanda babima. Eza te. Eyali te. Ndeko na nga Papi Monzemba auti kotangela biso awa mosala. Mais toza na barelation malamu na Israël. Mais qu'est-ce qui empêche le gouvernement azwa bajeune, atinda bango bayekola? L'heure bakozonga, bakoya na bwanya oyo ya sika. Gouvernement kotia bamoyen, tokokóma na service ya renseignement moko à la hauteur, mais pas oyo toza nango, ndeko na ngai. Très bien. Tozolela, tozolela, mais totala ndenge akopose badiagnostic na biso. Diagnostic eyali que bombo ebetami, attentat terrorisme esalami. Pourquoi? Parce que les services de sécurité n'est pas à la hauteur. Très bien. Awa mwana mboka Claude Ngoma, na osepela na makasi, nasepela na bato nouvelle ela mpo baproposaka, bayaka na makanisi mpe bapesi baproposition. Donc bazwa bajeune, batinda bango na mosala, bazwa formation. Bazwa formation, bakotinda bango na baréformer service ya sécurité na biso. Belge et autres. Très bien. Bakei, badiplôme bazali ya ebele, mais mbongo ezomata, mais bourse, l'état aza na bourse te. L'état tosala nini mpona koevite makambo ekóma lisusu? Certes, tozoloba lelo bato bakufi na Beni, ke balobi kokóma Kinshasa, Matadi, Boma. Il faut tosala déjà, toyeba mpona koevite makambo oyo. Tala Kinshasa nde tozalaka ebele boye, eloko ya boye esali na Kinshasa, combien de personnes bakokufa? Combien de personnes bazwa bachoc? Yango tobengisaka banganga mayele, bapesa bwanya na bakonzi ya mboka. Toyoki baservice ebele elanda biso, bakonzi ya mboka bazolanda biso, bomoko na ekolo. Tozosangisa bakongolo nyonso, toréfléchir po te Kongo ekenda liboso. Tolobeli attentat esalamaki lobi na Beni, bato na kati ya église, plus de 20 morts et puis bablessé ebele bakufaki. C'est très important. Wana ezalaki biscuit na biso, tokotaki nango. Mais soki nabengaki banganga mayele, 22 ans jour pour jour, Mzee Laurent Désiré Kabila oyo atika biso azalaki assassiné na bureau na ye le 16 janvier 2001. 16 janvier 2023, 22 ans jour pour jour. Maître Gauthier, Mzee Laurent Désiré Kabila, image nini, témoignage nini, effort nini? So babisala témoignage ya Mzee Laurent Désiré Kabila 22 ans après liwa na ye, okoloba nini na peuple congolais ezali kotala biso jour pour jour, 22 ans Mzee atika biso? Merci beaucoup, ndeko Bron. Je pense que la question à vous répondre, mais laissez-moi faire un toilettage et 2 minutes no kaka. Parce que ndeko Tinda, Jimaloba, ndeko Ngoma, ils ont dit beaucoup de choses. Mais je voudrais d'abord commencer na esika ndeko Ngoma Chiti. Mais vous oubliez, ndeko Ngoma, que la RDC envoie déjà les militaires en Israël pour la formation militaire. Nous, depuis le président Piquet au pouvoir, c'est cette séquence-là, bah, militaire en Israël, et ça. D'ailleurs, vous avez vu maintenant les experts militaires internationaux, bah, même na Kinshasa, l'école de défense na biso nationale, là, pour que ba renforcer la capacité ya service na biso. Coopération ezali. Coopération wana eza yango intact déjà ya moni. Non, attendez, mon cher ami, eza mboka na biso. Ntango bolobi bazokotinda unité nini? Mais vous oza donné te, olobi kaka bazotinda. Laissez-moi venir, laissez-moi venir. Parce que moi, je peux comprendre encore eloko olobi, ndeko nanga, limbisanga dans quelques secondes. 30 secondes, 30 secondes. Moi, je pouvais encore comprendre soki batindi, parce que bekole eyebani. Soki bake Belgique, moi, j'attends des commandos. Soki bake Israël, moi, je pense il y a des antiterros et les services de renseignement. Mais bango nde sikoyo ndenge bazokende, il faut bacatégoriser, bayebisa biso teke ya bato bazokenda. Très bien. Pa Mobutu, toyeba eke soki division oyo ekei, l'heure bazoya, bango spécialité na bango eza oyo. Mais ya bino, soki bakei, bango nyonso bazongi, spécialité eyebanaka te. Na système ya vérification, baotinda baunité nini? Coopération ezali. Agir maloba pour qu'il désorienter idée. Yo continue bien. Ici, le problème, c'est que le gouvernement congolais, depuis l'arrivée à Mokonzi Mboka au pouvoir, nous avons une très belle relation diplomatique entre la RDC et l'Israël. On a une bonne coopération. Il y a un moment où on a pouvoir, azui ba militaires congolais, plusieurs militaires, même ceux qui sont oh, bah, nouveaux, bah, formation Israël, bah, y a. S'il veut voir les services dans le département, il ne peut pas demander à quoi tout le monde a pour dire que cette question-là a été déjà résolue par Mokonzi Mboka. Très bien. Ndeko, alors on n'a pas une politique de défense nationale. Mais là, les chefs étaient aillés na mboka oyo. La RDC n'avait pas la loi sur la programmation militaire, ne comprendre. Parce qu'il fallait des réformes, mais c'est ça la loi. Aujourd'hui, le chef d'État a publié la loi sur la programmation militaire. Parce que si on veut parler des réformes militaires, on en parlera que dans la loi sur la programmation militaire. Nini. Et en dépit de ça, à tel moyen, militaire na budget ya chaque année, il a aussi augmenté les moyens parce que le chef de l'État a les soucis que les services militaires et sans qualité. Ça sont des réformes. C'est pas des réformes de C'est-à-dire que les soucis, c'est-à-dire que les soucis de Ngoma. Non, je vous dis, c'est pas ça. La réforme, on le fait dans une loi de programmation militaire. Mais ça se trouve à l'intérieur. À l'intérieur. Pas à l'extérieur. Et à l'intérieur, sur la loi de programmation militaire, est-ce que c'est prévu l'audit de l'armée? On doit assainir Non, notre non, nous armée. sommes pas encore là. Mais c'est ça S'il qu'on veut les services, il y a programmation audition, militaire. il y a Or, comité. Maître, Une très bonne réforme de fond. Il faut même biso na banzela misato ya armée: audit de notre armée, assainissement de notre armée et finalement le recrutement. Merci, vas-y, maître. Le recrutement, le chef d'État recrutait 2000 militaires. De quelle catégorie? Tika, maître, Oh, maître, je vous maître, dis, la loi sur la programmation militaire vient parler sur des réformes internes de notre défense. Parce qu'il a dit les trois choses. Il raconte la dernière chose qu'il a vécue. Le Recrutement. recrutement. Le chef de l'État a demandé qu'on puisse recruter le militaire. Ça n'a pas été fait. Quelle Ça a qualité été de fait. recrutement? Si vous voulez avoir les qualités, c'est après avoir formé Quelle ces gens-là. qualité de Et recrutement? le chef de l'État dit ceci. Bobo, ça nyonso, parce que le gouvernement va mettre les moyens à votre égard pour que vous soyez bien formé. Très bien. Donc, la politique de la défense nationale de notre État, il y a la loi sur la promotion militaire qui parle sur la réforme de notre armée. Donc cette question a été déjà rencontrée. Les moyens maintenant, nous venons. Les chefs d'État a trouvé l'armée congolaise avec un moyen le plus minimisant. Ah mais non, l'armée congolaise est à la beauté. Et j'ai encore les moyens pour que l'armée soit ma. Il a injecté les moyens. Donc, pour dire que la politique de défense nationale est bien faite. Troisième chose, nous avons awa na problème moko très sérieux, la RDC était sous embargo. C'est-à-dire que c'était un État agressé par l'adversaire, incapable d'acheter les armes lourdes pour faire face à l'adversaire. Vous voyez un État pareil, avec un Kobitumba. C'est difficile. Surtout que le multinational, la communauté internationale reconnaît les autres mouvements rebelles d'avoir les armes sophistiquées. Bien organisé. Bien organisé. C'est pour dire que le chef d'État, quand il est arrivé au pouvoir, abundé na kati ya diplomatie agissante, oyo tolobaka diplomatie agissante, bango pradialelo te. Et produit de fait, aujourd'hui l'embargo est disparaît. Pour votre information, on a même la capacité d'acheter la tenue. Donc la difficulté, c'est même tenue ya basoda tokosomba te. Diplomatie. Et ça, vous vous en félicitez? Non, mais nous en félicitons parce que je me fait un travail. Vous achetez la Maître, tenue. maître Je Ngoma. vous dis, mais nous étions dans un embargo dans tous les systèmes militaires Dans leur internes. stratégie militaire, vous Oh ne là là. pouvez pas vous Maître acheter Ngoma. les tenues. Maître Tine- Vous-même, vous Maître- devez travailler votre recadrer. tissu et confectionner votre tenue. Maître, Vous au pouvez recadré. pas acheter. Merci, vas-y. Nous avons trouvé un système que 45 l'RDC. secondes. Regardez, secondes, je n'ai pas rien dit. Ah, vas-y, C'est Maître Ngoma qui prend tout le temps. Acceptez le coût judiciaire et juridique que j'évoque. Ici, la RDC, nous avons trouvé un système d'achat de tenues de militaires et de policiers. Là, tout système qui est toujours imposé. Nous étions en difficulté, incapable d'acheter même une tenue pour les policiers. Les loyaux, les chefs de la politique, la diplomatie agissante, on a commencé à acheter les tenues pour nos militaires. Et ça vient deuxième palier pour les policiers. Donc il faut saluer les efforts dans le secteur militaire. Je vais venir vite. Mais ndeko na ngai lisusu, il a dit que la loi, si la loi parlait sur l'organisation et fonctionnement des services de l'Agence nationale de renseignement est obsolète. Mais c'est quel secteur qu'il évoque que la loi elle est obsolète? Parce que même si on veut réviser cette loi-là, la mission principale de l'Agence nationale de renseignement restera intacte. Il évoque l'obsolète là où et où tu vois. Peut-être il devait évoquer le principe, il y a rigueur dans les services. Très bien. Que non, nos services, comme j'ai dit au début, lorsque vous entendez des choses de gauche à droite, vous devez vous y impliquer pour que makambo esa nini eya te. Mais lorsque la chose est le Galagatia, Kassindi, nous avons dit à nos Nations Unies que ici la RDC fait face au groupe terroriste. Voilà aujourd'hui les fruits. Les jamais. Nos amis de l'opposition devaient se joindre à nous pour faire un bloc pour que vraiment ça la soutien. Ici, la cause n'est pas de l'opposition de la majorité, mais c'est une cause nationale. Le Congolais, le Congolais. Le chef de l'État a plusieurs fois dans le concert aux Nations Unies. Mais aujourd'hui, bah, bombe artisanale. Les bombes artisanales là, le groupe terroriste là, bah, c'est là où nous devons réfléchir. J'ai évoqué ici que la RDC a ratifié la Charte des Nations Unies. La mission des Nations Unies, c'est pour mettre la paix dans chaque État membre. Mais lorsque nous sommes agressés chaque fois, où est maintenant le rôle des Nations Unies? C'est là où nous devons poser la thématique. Mais je vais encore finir parce que 40 secondes. 40 secondes aussi. Mouzé. Ndeko Tinda. 40 secondes, non. Ndeko Ngama Lobi. Non, ici, les cahiers de charges entre le gouvernement congolais et le groupe et les autres États, c'était pour faire les zones tampons. C'est pour éradiquer le mouvement terroriste M23. Mais c'est ce que je dis. J'ai aimé ce que Ndeko m'a dit. Abino Okuta Zamba, Kankrela, Nyama Songolo, Il y aura toujours de gauche à droite parce que nous avons trouvé l'ennemi à se poser dans la tête. Mais ici, au finish, notre mission, c'est-à-dire d'éradiquer tous les groupes rebelles. Merci. Maintenant, venons à la thématique. Dans Mzee, 30 secondes, 30 secondes, Mzee. Chez le père Kabila Mzee, j'ai retenu trois phrases que je l'ai considéré comme des concepts très majeurs. Il a un sens positif, il a un sens aussi négatif. Lorsqu'il nous dit « prenez-vous en charge », c'est-à-dire que c'est même la politique que le chef d'État a maintenant, le président Félix, que nous devons nous prendre en charge tous. Parce que, mais ici c'est ça. Le chef d'État Félix est arrivé au pouvoir trouver les accords pour balkaniser le pays. Il a dit, mais il ne faut pas trahir le Congo. Il a trouvé quoi? Mais nous avons trouvé les accords. 20 secondes. Ici, il avait pour mission ferme de signer, de respecter ces accords. Si la guerre à l'Est persiste parce que le chef d'État refuse de signer ces accords-là, ça veut dire que ne trahit pas le Congo. Ne jamais trahir le Congo. Et autre chose également, que non, vous n'avez pas toujours attendre la main extérieure des étrangers. Très bien. Ça, c'est le côté positif que je salue de Mzee Laurent Désiré Kabila. Mais du côté négatif, je suis en train de regretter parce que Mzee Laurent Désiré Kabila nous a mené une quantité suffisante de rebelles. Merci. Mwana mboka Patrick Tinda, oyoki, 2001-2023, 22 ans jour pour jour, oyo toperdre Mzee, assassinat na bureau na ye, nini otika nango image ya Mzee Laurent Désiré Kabila? Soki oramasser ye, oramasser ye na 2 minutes ozana. Nazo ramasser ye, kulutu alati maneti, nalimbisa ye mpo alobi eloko moko te. Alobi eloko te. Nalimbisi ye, nakamata mingimingi ndeko na ngai Gautier Sopamo. Ndeko mwana mboka, mwana suka koyebisa yo, ndeko Gautier Sopamo, mwana suka koyebisa yo, ezali na ba âge oyo bazalaka flatteur, ezali na âge mosusu bato bazalaka flatteur. Landanga na bokebi, olobaki nafandaki na ngai kimia. Âge oyo okomi, ndeko Lumumba abundela mboka oyo na âge ya moke. Yo so oleki âge oyo Lumumba abundela mboka. Ndeko Gautier, nayoki yo koloba, oattaquer ngai pamba, mais olobi mpe eloko te. Makambo nalobi ezali na ntina. Nalobi nini? Nakomituna motuna comme un acteur politique ya mboka na ngai oyo nazali na souci ete mboka ekende liboso. Po bitumba tobundaki mpo na alternance, bozwa yango na maseki te. Bandeko bawa, bandeko batangisa makila, bandeko basala prison mpo ete ekolo na biso toconstruire un pays plus beau qu'avant, ndenge toyembaka yango na hymne national. Mais kotala bitumba oyo, ndenge bino bobwaki yango na mai, ekosala pasi. Est-ce que bino baye bolobi boye na réforme, ndenge okoloba wana na armée, ndeko, bozalaki susu bato bokende kokotisa biso na communauté Afrique ya Est po boye na réforme, est-ce que la réforme, elle est, non, s'il vous plaît, la réforme, elle est interne pour organiser notre Est-ce que kolanda nga na bokebi? Mais il n'est pas interdit, lorsqu'il y a une réforme interne, ce n'est pas armé, de faire la mutualisation de force dans une Très bien, vas-y. Bon, nakamati mpo okokumisa mutualisation des forces. Uta bino mo bosali réforme, bokei bomemi biso na communauté Afrique ya Est mpona tosala mutualisation. Est ce que okoki kotala Bacongolais, oyebisa bango na bosembo? Nalobi ezali na âge mosusu bazalaka flatteur te. Uta bino bokotisi biso na eloko oyo, eloko nini lisanga bangango oyo eapporter ekolo na mayema kosalama na monyele mwa ekolo? Lobilobi awa atata esalami, eloko nini eapporter? Tala Bacongolais, yebisa bango polele. Ndeko Gautier, okomona ke eapporter eloko te. Uta bango baye, M23 kocontinuer, bato bakocontinuer kokufa. Mais olobi awa, oui, tosalaki accord mpo baya ko neutraliser baforce wana. Mais est ce que baneutraliser? Puisque c'est ça la mission. Bolobi bosalaki te mpona baya ekóma zone tampon, mais lelo ekomi zone tampon. Bino moko bosigner. Ce n'est pas que ces gens là bakomisi mbala moko zone tampon. Na Rwanda, résolution ekamatamaki e zone tampon, terme wana euti na Rwanda, na accord ya Rwanda oyo mwana mboka, chef na bino ya Union sacrée, a posé signature na ye. Chef ya biso Bacongolais, il a posé sa signature. Accord de Luanda n'a jamais évoqué les principes. On a parlé ceci, yoka. On a donné les principes de écoutez, M23, palier par palier. Ok, palier par palier. Mais zone tampon ezali, zone tampon, donc peut-être balobi yango polele te, mais ntango balobi boye. Que bisika nyonso M23 azalaki, force régionale ekokamba, ekozala bisika wana na MONUSCO. Basoldat na biso bakozala na accès te. Ndeko, tobenga yango nini? Est ce que wana ezali zone tampon te? Il faut bakomela yango polele zone tampon mpo yo sepela. Ndeko, je crois que aujourd'hui, bisika nyonso oyo M23 azalaki, bakamataki résolution, force régionale azala, akoma wana elongo moko na MONUSCO. Nde esali ete na baterritoire na biso wana oyo richesse etondi meke, makambo ekosalama toyebi te. Na récompense, balongoli biso régime ya autorisation oyo okobenga embargo. Olokei même plus loin koloba bapekisa biso tosomba batenue. Bapekisa motu kosomba, bapekisa biso tosomba tenue te. Eza par mauvaise foi na bino, bolingaki kodoter bamilitaire na biso na tenue te. Régime ya autorisation eza mpona batenue te, ezali mpona bibundela yango minene minene. Tikela ye. Vas-y, kende. Soki oyebi te, zala informé. Comment ofandi wana ozoseke? Donc bapekisa biso kosomba tenue te. Balobi bibundelo bolingi bosomba, ezali régime ya comment, notification préalable. Ça veut dire balongola biso, tolongwa déjà embargo, bakela biso na notification préalable. Avec les armes. Lelo oyo na bamwa bibundela minene bolingi bosomba, il faut botuna. Mais bango moko baye bakosi bino keno bozali na bino na embargo te, bokoki kosomba nyonso. Bokei na mwa bacaméra, tout ça, kosomba minduki eya boye, baboyi eyingela na ekolo. Tout ce kolakisa amateurisme, boye kotâtonner na tête ya mboka. Musée. Nakokamata bongo musée, bandeko oyo babetisi bana mboka. Donc un espoir totalement déçu. Tous ces gens, espoir déçu, basala eloko moko te mpona Bakongole. Eloko Bakongole bazozela sikoyo ezali bakende bazwa, bakamata bacarte mpo le moment opportun to se séparer na bato oyo, puisque bazali espoir déçu. Nakamati musée. Musée alobi eloko ya makasi Bakongole basimba: ne jamais trahir le Congo. Mais yambo ye moko atrahisaki biso. Mo eloko na ye akende kosigner, kulutu mpe ya tonam, mais akende kosigner accord ya Lemera, ya Lemera. Na accord wana, mwa makambo ya somo elobama wana ke bakocéder, si je crois 300, une affaire ya ba 300 kilomètres oyo kozala bongo, kilomètre oyo kozala bongo cédé, tout ça. Mwa makambo ya somo ezali na kati wana. Mais nga na mitunaka motuna: est ce que Mzee asalaki yango te? Po puisque ye moko d'abord, il s'attendait pas qu'il akoki koremplacer Mobutu un jour. Yo monaki ntango azwaki pouvoir, boye azosepela. Est ce que na moto na ye akanisaki ke akoki kozwa pouvoir? Peut-être ezalaki abanda omonaka mwa maseki, mais ntango aye komonaki akamati pouvoir ya solo, azwi conscience. Nde omoni terme wana, ne jamais trahir le Congo. E alobi ata na balas, ata na baflèche, tobenga na bato oyo. Et vous voyez même makambo Mzee abandaki kosala. Mzee ntango aye, katine ezongi, basoda biloko ya kolia. Mais bato oyo uta bango baye, ye alobi Tshisekedi azali élève malamu ya Mzee. Depuis Tshisekedi aye, le concept de Mzee, on racontait. On racontait, oui, mais est ce que ezali yango, ndeko? Merci. Botie sopamo, okomonaki bino depuis boye, ata logement oyo Mzee abandaki kobunda mpo ete apesa Bakongolais logement, bozopesa Bakongolais logement te. Ebela baespace vert, bino bana baosisa na UNBTP, olie kozwa bango batongela ata Bakongolais, bopesa Bakongolais bandako ya crédit, eloko te. Biloko ya kolia lelo na biloko ezosalema epai na biso, ndeko, nakoshite wana, nakomituna motuna na biloko ezobima epai na biso moko awa. Na mituni: est-ce ezouta, ezoya nde na hélicoptère? Biloko emati, mais ezosalama mwa ndambo yango ezosalama, emati motuya. Merci. To bazofuta douane te, eloko moko te, mais biloko nyonso emati. Est ce que ces gens balingi Bacongolais? Est ce que ces gens bolingi mboka? Merci. Koya kosaka mwa makelele loko bandeke na télévision, alors que bozoyangela ekolo, bokosala eloko moko te mpo na Bacongolais. Merci, Nganga Maele Moussa Laurent Désiré. Bacongolais basi base préparé, basilana na bino. 22 ans jour pour jour assassinat na ye. Imagine otika nango ya Mzee Laurent Désiré Kabila, soki oramasse na 2 minutes, oramasse bango. Merci beaucoup. Nakorépondre nga na question otuni, parce que yango nde mozali, parce que nyonso ndeko otinda alobi, abe eloko te. Abeti lisolo ya famille na bango nde babotama, banda koko na ye ti aye moko ya lelo, tata na ye Frank Diongo, même comportement. Namoni veine ya Frank Diongo même na elobeli na ye, bamboka moko. Loba babiloko no ekomisepelisa na etando eke, loba makambo na yo. Yango wana. Kotunanga bituna te. Nakotuna yo te, ndeko. Nayebi ete Mzee azali symbole ya résistance. Eloko etikala nga na motuti moko alelo, ayeli symbole ya résistance. Et puis Mzee azali na esprit patriotique, donc le patriotisme. Très bien. Ce qui a incarné Mzee. Mzee a fait 3 ans ya pouvoir, 7, 3 ans, 7 mois et 30 jours ya pouvoir. Et c'est là où l'homme blanc n'a pas aimé que les nationaux puissent diriger les Congo. Mzee a fait 3 ans, 7 mois. 7 mois et 30 jours ya pouvoir. Soki otali ndeko Antoine Félix Tshisekedi, ntango ndeko Gautier alobi babalani na makanisi, nalingi na soutenir likambo wana na ndenge elongo bani sikawa. Très bien. Vous allez voir que Félix Tshisekedi, ntango akosi mbula 3 ya pouvoir, moyini atelemi abi kufa lelo lobi mosika, Nzambe azobatela, parce que mayele na ye alaki liboso, abi topesa mboka na maboko ya Nzambe. Et c'est plus intéressant. Donc, toujours dans l'hypothèse ne jamais trahir le Congo, Mzee abotami na Congo, na Jadoville. Ntango wana nde yango tobengi mokolo lelo Likasi, parce que faut tobeta nde lisolo, bana bayeba. Tobeta lisolo te ke o boye botongi nzela, o boye weseni botongi nango te. Topesa bana nde mayele bwania. Le 27 novembre 1939, Mzee abotami, aboti bana mine, entre autres mokonzi ya mboka akuta koleka. Alobi. Na basi mibale, po eloko. Matuna alobi. Na kati ya symbole ya ne jamais trahir le Congo, c'est vrai que na ntango akosololaka bozwi ya mboka, parce que Mzee azwaki mboka na coup d'état, asalaka accord de Lemera. Nde mpasi na biso nde yango ndeko Sopambo ayebisi biso, abi nde ayaki na biso na cortège ya bandeko ya Barwandais, babalani na biso, baboti na biso, babandi kobotola mpe mabele na biso. Nde mpasi na biso ka yango na héritage oyo monene Mzee atikeli biso ya mpasi yango wana. Mais kasi na bolandisi makanisi mpona kokende mpe na bokebi, Mzee abundanaki mpo na likambo ya corruption, Mzee abundanaki mpo na likambo ya clientélisme, et c'est le combat qu'il a mené. Ça, nous ne pouvons pas dénier ça. Abundaki mpo na état de droit. Évidemment, tomonaki na ntango ya kala awa ezalaki l'unique personne qui est venue, on peut juger une autorité, yaki Mzee. Et c'est fait encore na même exploit avec Antoine Félix Tshisekedi. Mokolo ya lelo, lelo ndeko ntinda soki asepeli na likambo te, akoki kofunda ministre. Soki asepeli na likambo te, afundi ministre mpe bakosambisa ye. Ndeko, kobosanaka te, yo ozalaka na prison, babimisaka yo epa motu moko walaka mowumu na mpe otanga makila, bamemi yo na pusu boye ti yo sika. Topesaka mpe lisolo. Bolongoli directeur ya prison. Boyebi ezali na ntina. Oh. Directeur ya prison. Ndeko Frank, nyonso totuni akangamaka mpo na nini? Likambo oyo asalaka, yo oza moto ya mibeko ti totuna ye mpe yango. Kasi tokangi kaka, tozipi liboke wana mpo na Mzee nde tozolobela mokolo ya lelo, symbole ya résistance. Congolais nyonso esika azali alamuka. Batanta bandi kokota, babandi kobotola biso mabele. Tu peux comprendre que quelqu'un vient ériger mokili na ye moko boye kote aéroport evandaka mpo nini? Alobi soki avion ekiti, apomola yango. Et tout ça, les Congolais ne voient pas ça. Ils se battent seulement que non te bazela tozopesa carte d'électeur mpo balongwa lobi. Attends, faut pas rêver quoi, faut pas rêver. Ceux qui n'ont pas pu faire pendant 18 ans, nous on le fait aujourd'hui. Toto retenu Mzee aza symbole ya résistance. Symbole ya résistance et ya patriotisme. Très bien. Félix Tshisekedi veut à tout prix ramener la paix. C'est pour cela que ntango baza koattaquer EAC lelo, ezali tribune oyo Rwanda akendaka kolobela mpo na Congo, mpo na ete bakoka kosunga ye. E na même tribune wana, mbila nzeta mbila nzela bamatela yango mpe kaka bakitela yango na nde ndeko Félix na bwania na ye alobi tokokende kuna, tokobeta lisolo e emonani sikawa. Merci. Complicité ya niveau international etikali polele. Blinken abengi Félix, abi tocomprendre masolo ndenge ezali, tobandi kokende ndenge mosusu. Maître Claude Ngoma, héritage nini Mzee atikela biso 22 ans après assassinat na ye na bureau na ya mosala? Bon, mpona Mzee, naza na pensée moko pieuse mpona ye. En tout cas, Mzee aza phénomène. Bato ya lolenge wana babimaka pambapamba te. Engai ya nazomona na plateau, nakomi mal à l'aise koyoka bandeko na biso ya Union dite sacrée ndenge bazosala simulation wana. Ya Mzee na président. Na Mzee, na l'actuel président, mwana mboka Tshilombo. Bakoki okutana bango mibale na eloko moko te. D'abord, héritage oyo Mzee atikeli biso ya monene yali sa pensée politique. Très bien. Oyo atikelaki biso, ne jamais trahir le Congo, c'est une forte pensée oyo biso nyonso, de génération en génération, il faut tokitisa yango, tos'approprier na pensée politique oyo wana. Lelo mwana mboka Tshilombo, pensée politique na eza nini? Rien, zéro. Même moto ya 18 ans uta koleka, eloko te. Alors bozalaki kuna te. C'est pour dire que Mzee aza phénomène. Mpo tozwa lisu moto ya trempe wana, il nous faut des années. Très bien. Mpo akoka kozonga. Mzee na lutte na ye asali, c'est vrai, les erreurs ezangaka te na vie ya moto to na parcours ya moto, mais ntango ya koremarquer ke asalaki erreur na nzela ya kosigner baaccord ya Lemera, Mzee awa, après une année ya gestion na Barwandais, Mzee a compris que nakoki koteka ekolo na ngai te, et Mzee se retourna contre les Rwandais et les Ougandais. Ekuta ye liwa lelo. Pourquoi? Parce que bacomprenait que Mzee aza na leadership moko makasi, et ntango alobi la guerre sera longue et populaire, Mzee azalaki na armée te, hein? Mzee n'avait pas une armée. Conscient ya action politique na ye, Mzee a pris l'avion, il est allé na SADC plaider la cause du Congo et résolution ebimaki. Tala leadership oyo biso tozoluka, ce n'est pas de dénoncer na baetando te. Mzee est allé na SADC. Mzee na kati ya SADC a pointé du doigt na Kagame. Soki insécurité ezali ya tuerie, c'est Kagame, c'est Museveni. Museveni, Kagame, séance tenante, bakoki te, batelemi, bakei, et le Rwanda était radié na kati ya SADC et la résolution était sortie. Quoi? L'Angola et le Namibie et le Zimbabwe bayaki kopesa biso maboko. Basali boulot na bango, esili, bakangi bavalise, bakei. C'était comme ça. Eza te neti ya EAC oyo bayeli biso. Zone tampon. EAC oyo baye nango, Congo lelo ekomi sous tutelle ya EAC. Vous pouvez comprendre, un pays 62 ans d'âge, indépendant et souverain, mais un groupe rebelle ya baterroriste baimpose, balobi biso tokosala na FARDC remise et reprise te, tolingi kutu komona bango te, tokosala remise et reprise na force régionale. Mais c'est compliqué. Et cette force régionale, mon cher ami, lelo substance na ye eza lisusu te, eza vide complètement, parce que lelo Congo akoki kosomba manduki na ye. Tolongwe na régime préalable ya Importance yango eza lisusu te. Eza lisusu te, parce que motif eyalaki nini? Toza na bibundeli te, moye tobundeyali te, toya na armée te. Mais président Burundi abe baolongwa te ti tokóma armée organisée. Yango nalobaka te, ndeko na ngai, bayaki te soirée de gala, baye na babote, baye na manduki. Et encore, tala lisumu ya régime oyo basaleli biso. Force oyo wana, durée na bango eyebani te, nombre de troupes eyebani te. Les Kenyans sont là, 900 000. Banani, comment? 900 000. 900. Ah. 900. Il y a le Soudanais. Le Soudanais qui arrive. Ils seront 700. Ozomona, bon, tozoyeba te chaque pays akopesa combien de troupes. Budget to mpe financement ya baopération mpo esoutenir logistique wana eza ya combien? Très bien. Ozomona, MONUSCO, budget na ye eyebanaki, c'est 1 milliard, mais ya oyo eyebani te, délai ya oyo eyebani te, rayon, champ d'action to rayon d'action na bango eza flou. Ozomona, e objectif na bango kutu flou ya kosakana te. Communiqué ya EAC ezoloba makambo mosusu na nzela ya baforce wana sous régional. Awa na kati, le gouvernement nous dit autre chose. Le gouvernement nous dit que voilà, les forces kenyanes, faut bakotela na Bunagana. Tosutiki, bakoteli kote mosusu. Oh non, baye mpona désarme, baye mpona kobunda. Bango balobi biso toye mpona kobunda te, toyeka mpona kodésarme. Tala confusion yango. Nabi ke mwana mboka Tshilombo na Mzee Kabila, butu na moi. Très bien. Bakoki kokutana ata na eloko moko te. Par contre. Nakosenga na Félix Antoine Tshilombo as'approprier na pensée politique ya Mzee, as'approprier nango et ekosala en sorte que leadership na ye etongama mbangu na sous-région, parce que c'est notre président de la République. Merci. Mais certes, il n'est pas un bon manager. Merci. Boza ebele bozolanda biso na bomoko na ekolo. Tozali na nganga mayele Wilson Monzemba, azali kodéfendre vision ya chef de l'État. Tozali na maître Gautier Sopamo, azali cadre na ACP, parti cher ya mwana mboka Gentini Ngobila Mbaka. Tozali na mwana suka ya Funa, maître Patrick Tinda, l'homme ya ada chinois, oyo azali moko ya MLP ya Frank Diongo. Tozali na maître Claude Ngoma, oyo azali cadre na Nouvel Élan, parti cher ya mwana mboka Adolphe Muzitu. Na bango nde tozali kokabola makanisi. Tobandaki na attentat esalamaki lobi na Kasindi kuna na Beni, bandeko ebele bakufi. Tolobeli le 16 janvier, ezali férié, bato nyonso baza na bandako baotala biso. Jour pour jour 22 ans oyo baassassinat président na biso Mzee Laurent Désiré Kabila na cabinet na ya mosala. Ti lelo, héritage nini atikela biso? Boyoki bapoint de vue ndenge bandeko balobi. Tozolobela sikoyo identification mpe enrôlement oyo ekosila le 24. Mais na communiqué ya CENI, mwana mboka Denis Kadima alobi baproblème nyonso bakorésoudre yango. Mais est ce que bakobakisela biso temps? Soki babakisi temps, ekohandicape calendrier électoral te? Mwana mboka Patrick Tinda, constat nini osali depuis déroulement ya identification mpe enrôlement? Te, échange, échange. Tobandaki na bino, tobandaki na bino, tobandaki na bino, tobandaki na bino, tochange thématique. Na 2 minutes eza recadrage mokie. Nakuta pensée ya Mzee, nakuta pensée ya Mzee na d'une part, d'autre part. Non, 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 c'est très capital. Pelaki na conséquence ya bila Mzee na kati ya mboka. Comme ça, okenda thématique asuki opesi. Ndeko Ngoma, débat, parce que biso tolobi ko y a eu quelques points focaux oyo ya ndeko Mzee oyo ekutani na bosali ya kodirige mboka ya mokonzi ya mboka, ne jamais trahi le Congo. Ndeko aboyi yango. Ndeko Ngoma akopesa te kotika population na ignorance. A évoqué que Museveni na SADC adoigté bato baprésident. Non, pas Museveni. Mzee, Mzee, pardon, Mzee adoigté Kagame na Museveni. Mais le chef de l'État Félix, na concert des Nations Unies, adoigté Kagame. Voilà où il se raconte. Oh. Tikela ye bokozoma loba, tikela ye. Je vais vite. Mais ndeko na ngai olobi le chef de l'État n'a pas de pensée politique aujourd'hui. Mais que la pensée de Mzee, vous dites qu'elle n'est jamais trahi le Congo. Ici, le chef de l'État ne veut pas aujourd'hui céder le Congo, une partie du territoire de notre pays. C'est même l'esprit de ne jamais trahi le Congo. Oh. Si les gens l'oublient, vous oubliez. Si la guerre à l'Est persiste, parce que si Mzee, parce que je vais venir le point aussi négatif à Mzee, il a évoqué l'accord de Lemera et Likolo, l'accord qui a été signé le 23 octobre 1996. Cet accord-là, il a fruit à Belé. En départ de 300 km, cet accord-là a violé même le principe, il y a droit civil et bien, il y a code foncier. Les sols, les sources appartiennent à l'État, mais vous dites que les sols, les sources appartiennent à AFDL. Donc c'est pour dire que nous, nous disons que ba point oyo Mzee ya malamu oyo Mzee atikela biso, n'est jamais trahi le Congo. Si le chef d'État Félix aujourd'hui est victime des attaques dans la partie est, parce qu'il ne veut pas céder une partie de notre territoire. Donc c'était ça le point que je devais dire maintenant au besoin. Merci, merci. On les a classement. Non. Maître Tinda. Non, maître, oui, maître Tinda. Maître, Maître, mwana Félix aboyi mais l'article 4 ya charte ya EAC. Oui, dis quoi? Zela, Zela. C'est pas parler comme ça. Zela. Maître. Oh. Allez-y. De la compétence juridique, il y a EAC. Na baalinéa nango. Maître, ozwa maloba. Ozwa. OK. Tinda, relancer même pensée on avant que na. Tinda kuta kesu musika. Enrôlement. Akesu musika o bato ba besoin tampon na accord à Luanda. Okolokuta eza. Maître Tinda, vas-y. Eza te. Je suis très loin. Tikela on a J'ai ça ici. Une minute. Nakota ota. Autant un moment, une minute, maître Tinda. Avant de voir identification enrôlement. Nakoyebisa ndeko. Tozonga thématique oyo. Te, na ramase mwa eloko moko alobi awa par rapport ya Mzee. Akoyebisa yo boye, nalobaki yango, peut-être olanda nga na bokebi te. Ntango Mzee akosigne accord ya Lemera le 23 octobre 1996, le 23 octobre 96, il n'était pas encore chef de l'État. Et oyebi, ozali avocat, balobi, je crois article 33 ya code civil, livre 3, elobi. La convention légalement formée tient lieu de loi à ceux qui les ont faites. Exact. Ozolanda nga na bokebi. Et à ce moment-là, Mzee n'était pas chef de l'État. Tant ozoloba que balobaki les sols et les sous-sols appartiennent à AFDL, l'AFDL n'était pas, ezalaki nano na pouvoir. Mais avec quelle mission? Landanga na bokebi. Quelle était la conséquence de l'accord de Lemera? Est-ce que C'est pour Laissez-moi le temps. C'est pour accéder au pouvoir après des cet accord de Lemera. C'est une rébellion. Vas-y. C'est comme si pour accéder au pouvoir, vous signez des accords illégaux pour accéder. Maître, vas-y. Donc ça ebandaki koengage kaka Mzee na bato basalaki babiloko na bango. Ozo comprendre? Ntango Mzee ekokóma chef de l'État, c'est alors que baaccord oyo asalaki, puisque nayebisi bino que Mzee na mutu na ye, il ne croyait pas ke akokóma chef de l'État. Il pensait que ezali bablague azosala. Mais ntango aye komonaki, oh, nakomi vraiment chef de l'État, nde à remettre en cause yango. Même alobi de ne jamais trahir le Congo et à remettre en cause babiloko nyonso oyo asalaki wana en privé. Mais Je crois que félicitations, mais la suite logique, c'est aujourd'hui, c'est ça. Écoutez, écoutez, toi, tu as yango lelo yango. Le problème ezali, Il n'a pas voulu exécuter ses il a fait ntango azalaki nano na pouvoir te. Mais oyo Félix Tshisekedi akosala, il est au pouvoir. Très bien. Comme quoi? Est ce que oyebi na article 4 ya eloko bino okoki kokotisa biso na EAC, article traité ya EAC, article 4 elobi nini? Article 4 elobi communauté EAC ezokóma bongo personne morale et ekoki à l'intérieur ya chaque État membre kodétenir, je crois oyebi yango, kogérer, kocéder. Donc ekoki kocéder bamabele, ekoki kogérer. Landanga na bokebi. Une personne morale qui n'a pas de sol et sous-sol. Maître Gauthier, tikela ye. Alobi à l'intérieur de chaque État membre, na ekomi na pouvoir ya personne morale, ekoki kozwa mabele, ekoki kocéder mabele. Tanga article 4 ya traité ya EAC. Merci. Tu vas comprendre. La compétence Et la compétence juridique ya EAC, vous allez comprendre que opesi ye pouvoir. Maître. Non, est-ce que je peux citer par rapport, écoutez, par rapport, non, T'es 30 secondes. Par rapport ya motuna oyo otuni ngai, makambo ezalaki ebele na rencontre bango. Mais Kulutu, pas aussi par rapport à Franck Diongo, vous devez avoir beaucoup de respect par rapport aux gars, à l'égard des gars qui ont vécu. Merci. Franck Diongo n'est pas quelqu'un au royaume traité avec beaucoup de légèreté. Si Franck Diongo a été libéré, c'est tout simplement puisque Félix Tshisekedi devait respecter l'accord à Saint-Sylvestre. Nakamati makambo ya et ne pas venir à traiter avec beaucoup de légèreté, c'est un digne fils du pays. À mon il a claqué la porte. Merci. Bato balongwaka nde na opposition, bayaka na pouvoir, mais il a accepté ya kolongwa na pouvoir koya na opposition. Il faut avoir beaucoup de respect. Oyo eloko oyo kotikala kosala te, même na kotie sopamo oyo alandi ngomila mpo na mbongo. Nazociter par rapport ya makambo élection. Merci. Est-ce que est-ce on ne vient pas en politique pour s'enrichir? On peut sortir na EAC. On vient en politique pour servir. Nganga Maël. Mais aujourd'hui, c'est Les Est-ce qu'ils ont les mêmes accords, économiques? C'est fond et c'est deux fonds. Premier élément. Deuxième élément. Na droit international, elobi boye: soki bokoti na kati ya association, likambo moko bohypothéquer une partie ya souveraineté na bino. Nani nayebi yango te? Baassociation nyonso no tokoti wana, o SADC, o Azotanga article 4. Oui. Azoprofiter. Article 4 ezoko se référer na droit international et le Congo est habilité, capable de quitter tant soki amoni ke likambo akende kolonga kona esimbi te, akolongwa. Premier élément. Deuxième élément, traiter Franck Diongo avec léger. Franck Diongo, c'est qui dans ce pays, s'il vous plaît? Qu'est-ce qu'il a apporté? Qu'est-ce qu'il a déjà apporté? Même hôpital, même dispensaire dans la tongi te, s'il vous plaît. Ayman, non, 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 il faut faire l'estime. Peut-être que moi, j'ai déjà construit ça chez moi. Allez, ah mais non, c'est je te dis vrai. Non, il y a des choses à un moment donné. Bah, vie moi, je peux privée, pas parler vie privée. Moi, non, vie privée. Nous sommes politiques. Ok, d'accord. Dans la politique, tout est permis. Tout est permis. Yo ozolandaka mbongo. Koko nanga siboki mbango abunda yango. Yo ozolandaka mbongo. Attends, attends. Quel bitumba ya abunda? Na ozolandaka mbongo. Parce qu'il ne s'est pas retrouvé à kozwa ministère. Lumumba bundela mboko na aza moke, yo soko mwa mokolo ndeko, yo kobundela mboka tozoseke. Non. Ozoseke. Ndeko Tinda, yoka. Non, il y a des choses à un moment donné. Je ne traite pas avec les. Soki ya pembe botina moto, ozokotia flatteur. Yo pe mandefu. Il réfléchit. Je réfléchis. Il va réfléchir à votre. Esengeli na réfléchir mpo nalakisa. Eza na baazo bazala flatteur, eza na baazo bazala flatteur. Je ne serai Ozocontinue kozala flatteur. Non, la Ozo flatter Fatshi. C'est dire la vérité. Ozo flatter Fatshi. Ozo réfléchir, ozo réfléchir. On peut crucifier Fatshi parce qu'il a fait des choses. Yo lingo crucifier Félix avec légèreté. Légèreté. Merci. Et moi aussi je vais le traiter comme tel. Merci. Donc yo soko beti bolite place. Obeta bolite. Maître Claude Ngoma, rapidement, article 4, avant de changer ton identification. Non, article 4 eza clair. Eza clair. Yep, Eza na Eh, non, il y a 6 ça, 6 ça. Eza na 5 Portable, eza na 5 points. Article 4 eza clair, ya kutu devoir à domicile napesi bango eza ba smartphone baa nango 5 points. Et point liboso ezoparle na nani, comment pouvoir to mpe compétence juridique ya EAC na kati ya bapays membre. Mobuku ya likambo eza na point moko, eza na point ya liboso. Nous sommes membres. Olobi? Nous sommes membres à l'intérieur, non? Mais oyebi Mais te, ozoyeba oyebi te. problème eza nini? C'est là où les gens ne peuvent pas réfléchir d'une manière générale. Tika nayebisa. Les gens ne peuvent pas réfléchir pas Omoni juridique. EAC. Cette question-là, j'ai déjà rencontré ça. Ndeko Gauthier. Vous tous, vous êtes des juristes, hein, la plateau. J'ai la loi avec moi. Tout le pays, les 5 pays membres ya EAC longola RDC, bango nyonso baza na problème ya mabele. Bango nyonso baza na problème ya mabele. Basuperficie na bango nyonso yali mike. RDC ye moko aza na superficie ya monene koleka même bapays wana nyonso 6 bosangisi bango. Voyez-vous, yango ozomona bango na kati ya communauté wana bazo kosepela, bakofete. Pourquoi? Parce que bazwi etando monene, donc territoire na bango ekokola lisusu. Merci. Et na kati oyo wana, la RDC aza perdant sur toute la ligne. Pourquoi? Bapays wana, tant que lokola baa mike, baprovince na bango nyonso eza connecté en termes de change économique, mais pas na biso Congo, baprovince ezali interconnecté te. Donc tout ce oyo bango bakobanda ozwa, bazozwa mpa na biso ezokenda, mais biso aya Kozwa eloko te. Biso tokozwa eloko te, parce que ndambo eloko eza na Beni ekokóma Bakongo mokolo nini? Vous n'êtes pas interconnecté. Merci. Merci. Non, tout changer. Non, juste 10 secondes. Non, natangela bango article 4. Aza na La ngo. capacité juridique de la communauté. La communauté a la capacité à l'intérieur de chaque État membre d'une personne morale avec succession perpétuelle et a le Voilà, pouvoir succession perpétuelle. Perpétuelle et a le pouvoir d'acquérir, de détenir, de gérer et de céder des terres ou d'autres propriétés, d'ester en justice et d'être poursuivi On a cédé quoi? Devant les tribunaux en son propre Alors on a en son cédé nom où? propre. On a cédé J'ai où? même interprété la disposition que je lise. Non, On écoutez, fait- On dit que chaque État membre de l'EAC a le pouvoir. De détenir. Vous comprenez? Il peut détenir. Il peut détenir. Il Tout peut, comme il peut céder. il peut aussi refuser. Très bien. Détenir, détenir de manière Ne te pas Non, attendez, détenir de manière Perpétuel. Ah, C'est ce que tu c'est veux. le français. Voilà. Et aussi, a le pouvoir aussi de Les six qui détenir. est là décédé. C'est le pouvoir, non? Mais les six qui est là décédé, il ne faut pas ça. Oh. Pourquoi vous ne voulez pas Mais interpréter? pourquoi à qui? Pourquoi moi, Interprète la loi de sa Est-ce que globalité. le Rwanda, est-ce que le Rwanda a une terre à céder? Le Rwanda a une terre à céder. Le Soudan a une terre à céder. Est-ce que le Congo a une terre à céder? Le pouvoir inter à céder. Mais parce qu'eux, ils ont un problème de terre. Oh. Pourquoi ils viennent? Ne réfléchis pas, c'est à leur Non, place. non. Bino, C'est un pouvoir qui émane à chaque État membre. On Il peut, ou il peut refuser. ozali erreur de parcours. Non, vous avez des erreurs de parcours, vous. Ozali erreur Vous avez des erreurs de parcours parce que on dit chaque État membre a le pouvoir. A la mauvaise foi. De détenir. De détenir. Vous comprenez? A le pouvoir aussi de céder. C'est-à-dire, Comment vous- une communauté est-ce que la communauté peut avoir des Comment on céder? va na terre ni? Mais Comment non, céder? Comment céder? Le droit international dit quoi? Mais pourquoi Mais céder non, la même terre? parce que vous adhérez On arrive dans même une pas là-bas. association. On n'a pas encore cédé. Mais on on peut peut refuser céder. aussi, on peut aussi ne pas pouvoir. Mais si vous êtes membre, Vous allez refuser. Mais lisez Vous êtes membre, les vous membres avez- parce qu'ils n'ont pas On lu. est- Lisez à la fin. vraiment, on Lisez à la peut fin. libre. À la fin, attends, Dernier article. Dernier article. Article transitoire. Attends, article transitoire. Papa, eza makambo ya Lisez article transitoire pour dire que. Lisez article 89 transitoire. 52 66 986. Merci Toromo Chité Toromo Kinasuka. Dernier point, tozolobela identification na enrôlement. 3 semaines déjà. Maître Basiki Batebelo atala biso. Ezalaki bozalaki bino. On peut résilier le contrat. Soki bozalaki C'est pas facile conseil c'est la plateau. C'est très important. Maître Maître Tinda. 3 semaines déjà, identification enrôlement bandi. Concernant osali, identification enrôlement, oyo salama déjà na zone A ya ville ya Kinshasa oyo salama déjà. Concernant osali. Omoni même enrôlement oyo. Bayeli biso yango na mwa ndenge moko ya nyamunyamu, tout simplement puisque base préparaki te par rapport ya pression na biso baye opposant. Bapesi bango mwa mission, bake kosomba machine. Machine oyo bake, machine ekufaka chaque jour. Bamachine oyo bake kosomba, babwaki mbongo, nayebi te, baluki be mwa baterrain na bango, mwa bambongo etikala, batia na mabenga, baye na bamachine moko. Depuis tobanda makambo ya baélection na mboka na biso, mbala ya liboso tomona bacarte ya modèle oyo. Bazopesa bato carte non plastifié e bacarte moko, bafoto ezobima nyamu nyamu. Noir blanc. Noir blanc, ndeko. Je pense que par rapport déjà ya makambo ya enrôlement oyo, okomona ke bapesaki un mois na ville ya Kinshasa. Un mois yango oyeke déjà na kosila, eloko moko ya malonga te. Bayimboko baokende kozwa bacarte, bakokoma, machine eza be moko, omona ngo so eza mwa mibale, mosusu ekufi, babimi nango na sac no, toki obongisa oyo moko etikali. Donc je vous dis, bato batondi, ekomi na bacorruption. Bato bazopesa. Babimi na machine na sac. Papa, je vis ça moi-même. Bake bongisa. Natuni moto nabi, moto abimaki ono akela machine kobongisa. Donc ce sont des gens, donc ils sont, donc bose préparaki te, boboyangela ekolo. Bon, ndenge bozoyangela ekolo, bakongole bazoyoka mawa. Boti kosekisa. Oshika mananasi. Ndeko mopanzi sango, toza en direct, mais makambo bato bazosala, donc soki bazangi peut-être kindoki. Mais est-ce que absence ya PPRD ekoki kopesa image ya mabe? Donc moto ya PPRD te. Papa, biso mpe toboyaka élection PPRD organisaki. Donc bazali babon élève ya PPRD. Donc nyonso PPRD asalaki nde UDPS akosala. Très bien. Bandeko Gautier et les autres oyo bakeli mwa baparti na bango na pouvoir, puis oyebi baparti tout ekelamaka na pouvoir, ekufaka juste après pouvoir. Merci. Ndenge bakeli mwa eloko na bango ACP wana, ntango pouvoir ezosila, ezodisparaître. Donc ensemble na mwa likopa na bango, soki omoni élection oyo donc bazoya nango, bakamati siko, ekomi baparti, bakomi koloba élection nde tomoni, élection kozala te. Nganga mayele. Olandi prophète mpona cité wana, alobi élection kozala te. Prophète. Ça veut dire C'est un ce modèle sont ezali bajeune na bango. C'est un modèle pour la République. Bameki mpo bato basilika. Donc bakomi sikoyo kobimisa bapaster, baloba, baprophète, élection kozala te. Merci. Mais élection kozala te mpo na nini? Mwana chrétien. Élection eza déjà. Donc balinga te, élection efo ezala mpo tosilana na bango. Merci. Bayangeli mboka mabe, bakongolais baza ya kosilika. Merci, Maître ndenge Patrick. Bapesaki bango confiance à 100%, mais Merci. lelo baza déçu. Merci, mwana mboka Nganga Mayele. Oyoki ndenge ndeko Patrik Tinda alobi, toseki, abi ake na centre kosala relais, amoni. Bazobima na machine na saki. Bakisaki. Natuni machine eke, bake kobongisa na Victoire. Donc bino boza sérieux te. 3 semaines déjà, processus ya Olingi moko te. Est ce que évolution ezali? Évolution ezali makasi, parce que ebandeli ezalaki d'abord bakokoso, ça c'est vrai, nous les reconnaissons tous et puis nous avons vécu cela. Ndeko Gautier atiki carte na ye na voiture ntango akitaki, namonaki ye yango, tokana totala yango, parce que mayema soki alobi awa eloko moko na kolamusa makanisi ya bayi bacongolais, bakongomani banso, ete na ebande balobaka na biso ete CENI arecrute bato ya sika, eza lokuta. CENI alongolaki moto te, arecrute te. Par rapport ya bato oyo bazali baopérateur, ce sont les mêmes opérateurs qui travaillent aujourd'hui, mais les aléas étaient à quel niveau? Aléa ezalaki na niveau ya imprimante, c'est là où ça posait problème et les difficultés rencontrées, entre autres, oyebi tozala problème ya courant. Ntango ndeko ngai nazalaki, ntango ndeko Tony mwa bake kos'enrôler, ça fait moins de 7 minutes et ça, je tiens à féliciter quand même ndeko mpe aza pene na ngai, asali yango. Bakritikaki likambo ya photo, photo ezongi normal. Bakritike likambo ya carte. Siko kutu alobi eloko moko, alobi carte eza plastifié te. Na kamwe, mais nayebaka te azalaka prophète. Nzoka na église na bango bayebisa nga azalaka prophète, nde lelo kaka na confirme yango. Ndeko ntina yango na omoni ozwaka mpe bavision même en plein procès. Yango olobaka baadage na kichinois. Oza prophète te, mais tika kichinois, lobaka ata kinéerlandais, ntango mosusu tokoki kocomprendre yango mwa malamu, parce que quand tu commences à compliquer les choses, ti na niveau bachinois, ekomi très compliqué. Biloko bachinois ewumelaka te. Très bien, maître Claude Ngoma. Bamachine bosomi ya bachinois. Identification, enrôlement, constat nini osali pendant 3 semaines déjà ezosalama na ville ya Kinshasa? Non, c'est-à-dire que constat eza tellement amer na kotala monsieur Denis Kadima oyo aza incompétent na matière oyo électorale, ndenge akomema. C'est un observateur. C'est un observateur. Un observateur n'a jamais organisé des élections et comment comme expert? Jamais. Vous savez, la malédiction mpona Congo eza moko. Biso bapolitike oyo toya mitema mabe. Ronsard Malonda aza mwana ndako, abandi CENI, banda CENI ebandi ti akoma. Mais parce que bacalcul politique ezali, bolobi ye te, bokezwela biso moto. Tala lelo bascandale. Ndeko na ngai, nazoyebisa bino, appropriation ya processus électoral oyo eyali te, eyali te na Bakongomani. Bakongomani bazwi dégoût. 2006, taux ya participation na processus ezalaki ya 78% 2006. 2011, taux ekomaki 52%. 2018, taux ekiti na 37%. Lelo to ekokóma na combien? Au lieu que tomata, peuple akoka kopesa encore crédit, confiance na processus électoral, totika yango ndenge ezalaki na crédibilité nango na 2006. Mais au fur et à mesure tozokende na bacycle, tozokita, tozokita. Lelo komona ke l'heure CENI akosilisa makambo na ye nyonso, to ya appropriation ya processus oyo ekokita lisusu dans le 31 ou soit 29. Elakisi sembo ke banda tobanda baprocessus électoral na RDC, na 2006 tozala komata, à partir ya 2011 chute ebandi okita, 2018 tokiti, bongo 2023 oyo tokomi lisusu na se makasi, parce que Kadima eza lisumu na ye te. Lisumu ezali ya gouvernement pour avoir accumulé une année et 6 mois ya retard ya processus. Voyez-vous, lisumu euti wana. Alors Kadima atali nini? Bapesi ye mosolo na retard ya moke, ya ndambo na retard. L'heure akei kokamata bamachine, sur 64 000 kits oyo CENI fallait azala nango sur l'ensemble de la République, CENI n'a réussi que 6 000. Et les 6 000 kits eza amplement insuffisant. Na première zone opérationnelle, la CENI devait avoir 22 000 kits. Mais Kadima, barésoudre yango, barésoudre yango na ndenge nini? Parce que 6000 kits oyo azwi ezokoka kutu te koservir bacentre nyonso. Vous avez un centre de vote où, non, je vous dis, vous avez un centre de vote oyo eza na 10 bureaux d'inscription na kati, mais dans les 10 bureaux d'inscription, il y a que deux bureaux fonctionnels. Batie machine moko moko. Soki eza bureau moko, il y a deux machines fonctionnelles na kati. Et okomona ke ndenge bazotravaille koinscrire biso la journée, machine moko ezokoenregistre 70 ou 78 personnes la journée. Pourquoi? Parce que mpo ozwa carte, ça te prend une trentaine de minutes. Merci, mwana mboka. Oyoki baremarque, mwana mboka, maître. Technicien de la CENI. Azali insuffisance ya bamachine. Ce sont des données. Ekopermettre biso vraiment to respecter élection na délai constitutionnel? Mauvais goût. Ndeko Bron, omoni, ndeko Ngomba azwi mwana makambo aseni. Le Congolais, nous souffrons de idéologie ya nyonsologie, c'est-à-dire que Congolais toyebi nyonso. Pas plus tard qu'hier, moi, j'ai suivi le président de la CENI par une radio de la place, radio yango Top Congo FM. Très bien. Abi les petites difficultés que nous avons rencontrées au début ya enrôlement seront résolues. Et ici, pour la CENI, la capacité ya kits électoraux va recevoir qui au-delà de 50%. Mais nous avons 664 millions, il y a 6 000. Oh. Donc, Ah, c'est. alors, non, 50. Donc, il a dit, Mais c'est-à-dire attends, que. C'est-à-dire que. attendez, attendez. C'est-à-dire que. Si, Non, si, monsieur Kadima. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. C'est-à-dire que. C'est-à-dire que. Il faut mettre S'il vous Kadima plaît, à s'il vous nu. plaît. Il faut mettre S'il Kadima vous à plaît, nu. s'il vous plaît. 50% C'est pour de dire quoi, machines. ndeko? Il a reçu combien de Nous donnons crédit à la parole du président qui nous a assuré que les kits électoraux, plus de 45% sont déjà arrivés. Il en a reçu où? Déjà zéro reçu. Il en a reçu où? Ici, parce qu'il doit raconter toute l'étendue de la République du Congo. Les kits, il en a Deuxième reçu chose, où? deuxième Il a chose. reçu 6000 kits. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Il dit la capacité, il y a enrôlement, il y a peuple, et non, 2011, 2018, ekitaki. Mais ici, nous, na début au total, parce qu'il faut attendre la loi sur la répartition des sièges. Donc, de définir ça, tu vas, oh, c'est comme passer nombre ya ba enrôlés. Mais le président de la Sénat dit, abi, là, tu vas dire enrôlement oyo, engouement ya population za makasi na ba bureau. Ya enrôlement. Donc ngano totika tozela esila pour que topesa. Ce sont des statistiques. Ndeko na ngai Tinda, donc atinda kina jamais ko la carte. Il m'a dit qu'il va recevoir, c'est pour la semaine prochaine, le 21 oyo biso doit ba carte. Aucune carte électorale au monde n'a jamais été en couleur. Toujours eza noir. Noir et blanc. Zaka moni les boxeurs oyo abunda deuxième boxe junior, soki nani oyo. Bakole. Bakole a brandi toutes ses cartes noir et blanc, noir et blanc, noir et blanc. Non, permis noir et blanc. C'est-à-dire que les Congolais ne vont s'adapter. Aucune carte électorale en couleur noir et blanc. Et aucune. CENI travaille avec un expert qui est le président de la CENI, Kadima. Je suis pas son porte-parole. Expert. Mais comme c'est un expert qui nous dit, il a organisé les élections organisées dans un délai. Lui, expert. On peut commencer par un point expert. Merci. C'est-à-dire que nous donnons confiance au président de la CENI pour organiser les élections. Je vais finir. Dernière. Non, non. Moi, je me marie à la parole du président de la CENI qui a parlé hier dans Top Congo FM. 50 sa parole. Parce que quand il est allé quand il est allé recevoir les 6000 kits qui a eu, on sait même là où vous, tous les kits électoraux doivent être filmés. Non, la malédiction. Non. Émission comme la souka, papa Claude, émission. Je voudrais finir le monde. Émission comme la souka, c'est 30 secondes. Dans des pays organisés. Non, il est télémi ah, réalisateur télémi 30 secondes pour émission comme la souka. Monsieur Sili, Malbola apesi bino Sili Mbamo 30 secondes, 30 secondes. Et si les monsieur Sili taux de change est stable, pourquoi? Puis si émission moko, maître Patrick Tinda. Non, Claude Ngoma mtaza la caméra. Taux de change est stable, puis si émission pourquoi? Peuple arrêté nini? Taux d'échange ekozala stable te. Pourquoi? Parce que déjà na niveau ya banque centrale, hein, nyonso taux rémunérateur eutaka kuna. Déjà kuna yikiyiki ezali, baindicateur ezali, mais loko opesi 30 secondes, moyen eza te. Soki taux d'échange ezozala stable te, c'est la banque centrale. Ok, merci. Taux d'échange est stable te, pourquoi? Ndeko na ngai, taux d'échange doit être stable parce que nous avons la réserve d'échange. Ce qui se passe aujourd'hui en RDC, c'est le premier trimestre de chaque année, c'est comme ça que ça se passe. Tout le monde, vous allez voir qu'augmentation, il y a change, augmentation, mais je vous informe que la stabilité à taux d'échange sera effectuée dans quelques jours. Merci. Mais je voudrais justement le babouy. Taux d'échange, pardon. Je pense que le régime actuel atalisi badéficit na ye. Moment elingi ekóma déjà oyo Congolais azoséparer na bango bakende. Na koyebisa bana nyonso ya Funa, le 21, mwana mboka, nabosani koloba ngo na début, mwana mboka maître Patrick Tinda azokamata oyo ya ekarte. Nasengi na bana nyonso oyo ya Funa balingi baaccompagner ngai, bakende na Facebook, babeta Patrick Tinda, bakomela ngai. Nakoyebisa bango esika nini tokokutana, mpo nalingi te badongolo biso. Napesa bango esika nini nakokutana na bandeko mpo boya kotungisa biso. Donc boke na Facebook, obeti Patrick Tinda, bokomeli ngai. Oyo azali na posa ya nakopesa bino esika nini tokokutana mpe tokokende molongo ti esika na kokamata oyo yanga carte. Boya ebele mpo na mwana suka na bino. Merci. Taux d'échange, opesi réponse te. Taux d'échange pour Taux d'échange eza tout à fait normal. Touti na bafete ya minene, eya spéculation oyo ezokosalema, eza spéculation parce que ezongi na miniti toyosola ngai na yo awa. Nao tobeta telefone na ngai, taux d'échange ezongi, sauf que nana dénonce likambo ya monene te. Zelanga, nana dénonce likambo ya soni mpe ya somo. Ekole Lisanga bakotekaka yango epai ya Balibanais eke soki na Beyrouth bakotekelo esika toilette ezali. Yango wana natondi matondi mingi epai ya ministre Tony Mwaba. Atikaki bureau na climatiseur ne samedi, akiti na terrain mpe azwi mbano ete moto atonga lisusu te, batikela bana batanga kelasi. Azwi mbano to mokano? Mokano, lingala. Azwi mbano te, mbano eza non, mbano. Mbano mpona kokanga ekole te. Mokano. Merci beaucoup. Azwi décision ete misala ekoka koteleme et puis bandeko ya SSC batika koteka baespace facilement mpo bamoni eza Balibanais bazotiza. Merci Nganga Mayele, merci maître Gautier Sopa. Nganga Mayele ayebi lingala te. Merci Patrick Tinda, kopesa cours ya lingala. Merci maître Claude Ngoma, merci na bakongole nyonso balandi biso.